O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, totondi yo botondi mpo ya ngrasi opesi biso. Awa tokuli batisimo, tozwi libaku kitoko mpenza ya kozala banzeneneke ya yo, baprofeta, mpo ya kosakola liloba lya yo. Totondi yo botondi zambi atako bokono bobe bokotungisa, kasi talaka liloba lya yo likokoba mosala mwa yango o nzela ya radio ya mama o kati ya eklesia. Liloba lya yo likobondo biso, likofungola mayele ma biso, likolakisa biso nzela mokolo na mokolo. Tokumisi yo Mokonzi, zambi olingi biso na bolingo suka te. O nzela ya eklesia opesi biso bateyi, banganga Nzambe, mpo te bakoka kobondo bandeko mokolo na mokolo. Bakosala mosala mwango lisanga na baepiskopo. Totondi yo botondi Mokonzi, mpo ya liloba lya yo liye likolendisa biso mokolo na mokolo, zambi liloba lya yo ekopesa biso elikya. Osalisa biso mpo te mateya maye tolandi na poso eye mobimba o nzela ya banganga Nzambe baye baleki na linaka liye, mateya maye mabota mbuma ya kitoko mpenza na bomoi bwa biso. Otala biso na miso ma ngolu. Tala bandeko baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge boko moyen ya kosambela ezali te zambi mitema mitondi na ba soucis na ba problèmes ndenge na ndenge. Sala te bazinda o kati ya mikakatano te, zambi otalisi biso na Sango Elamu te awa Petro alingi kozinda o mayi, obendi ye pe obimisi ye. Obimisa biso pe o kati ya mikakatano, o kati ya pasi ya minyoko ndenge na ndenge. Zambi soki yo te tokozinda na kati ya pasi, na kati ya minyoko, na kati ya mikakatano. Osimba biso na loboko, Mokonzi, osalisa biso mpo te totala pasi to minyoko te, kasi totala yo. Zambi tango tokotala yo, tokozwa makasi ya kosimba yo mpe ya kobima o kati ya pasi, ya minyoko ndenge na ndenge. Sikawa, Mokonzi, obenisa biso mpe na bolobeli ya Mama Maria, bobenisi boye ebota ngrase ebele mpenza na kati ya bomoi ya bakoni baye bakolanda biso na pasi na lopitalo, na kati ya bomoi ya baprisonnier, na kati ya bomoi ya baye bakomitungisa zambi bazoki o mitema, o kati ya mabota, o kati ya mosala, o bisika ndenge na ndenge. Bobenisi boye, Mokonzi, esalisa biso mpo te toyamba yo na bomoi bwa biso, mpe awa tokoyamba yo, tosalela yo mpo ya lokumu la yo mpe mpo ya bolamu ya moto nyonso. O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen.